Bon, en tout cas, il faut mettre toi trop colérique pour un cochon na boloko. En tout cas, ba saisir na bon azala bon pour ma foot ezaro matabiso makasi. Bercy, Bercy, l'animateur analphabète qui ne sait pas écrire ou lire. Bercy, comme Richard, Nzamba Katali Kambune. Ata ena Kabila. Ata ena Donald les trompes to dévoré. Fidèles internautes, salut. Toza awa na Kasavubu pour na kotenir bino informé na matanga ya maître Richard. Lelo toza na Kasavubu et na famille. Baza ko se préparer pour na token de morgue ya mama yemo et si ka corps ya Richard ezali token de morgue ya mama yemo et après token de na salle côté ba ko exposer corps ya Richard. Toza sur place ba mo na ndenge bato baza ko bima ba oza ba transport pour token de morgue pour na kozwa corps ya maître Richard Mbata bino so bata poto boyebi bata Luanda bata Libanda boyebi makama accident ndenge le cas ki to beto za bino nyonso to ki esko morgue voilà toza toujours ensemble tina suka toza de cœur na famille ya Richard photo ya Richard yangoyo batch yangoyo oyo to salaki toza na ba famille ya Richard ba ami ya Richard oyo baza penda ko assister Richard vraiment tina suka voilà to tika bino un peu bozwa ba image ya famille ba okota to ke morgue et puis to zo image tindenge to sa cortège to zo kende morgue. Bina ami bras droit père Richard bino bo so organiser ndenge nini pona kolela confrère na bino oaza ki na bino. Ya mingi tom su ya le bezate mais souci na motema ga ebele ezaki accident to kakango bon oyo déjà ekei esekei grand frère na ngai ya na ngai ndeko na ngai libota na ngai nyonso tu na ngai mingi ya le bezate toke mort que toke bimsa corps ya maître toyebi eza pasi po ayebani 24 communes to les lingringi les libandal matongé partout par-ci par-là mingi ka ya le bayate les bondé ka nzambe atambisa biso mais mingi ya le bezate c'est bon. OK, voilà, merci beaucoup mon vraiment bandeko baza vraiment na vraie émotion. Maman Lekia, Maman Leki, bonjour. Bonjour maman. Programme d'Ingezoleka, est-ce que famille ya Bercy ba aider bien na programme obsèque à Richard? Zo comprendre el kamuna bangute zaliler moko mbongo ko banyongo oyo boye neti ya mort que tolo basikoyo ezate bisu moko topesi pona ko longola koria Richard. Vraiment ezamwa passe makasi. OK, merci même comme nous les kanango normal to que les morgue nyon c'est un morgue ya mama yemo. Mama yemo. Wana morgue ka mama yemo. Ko ya Richard. To chana kartu mukambela. OK. Merci. Oh maman Leki ya Richard Mbata hein, bana partout bana Luanda. Tipé na Luanda, to da toujours ensemble na bimbe oza matanga na Luanda. Bonjour. Oui, bonjour. Pourquoi se présenter aux n'est pas Richard? Bon, naza masa o to bando zane na kati ya lupango awa ti masa kufi atiki biso ezaka ka mawa me makambo nyonso etambola normal mabe eza te deso eza te ti tobanda matanga 2 semaines toyaka tolalaka tokendaka tozongaka bien mabe bitumba eza te ndenge tokende boye tokende mpe morgue normal tokozonga mpe na kimia mabe eza te ti lobi. Merci vraiment bon on auto tika bino bozwa ba image ya batunde bazo ke morgue bino mobotala et puis toko zongela bino après. Ba maître ba camarade ya maître Richard pe tomoni bazoya voilà to meka un peu ko so na bango te ba mpe programme na bango so ke zandenge nini. Voilà tout le monde va mettre, maître. Bonjour. Bonjour. Bino ba collègue ya maître Richard. Biso ba collègue. Bon s'organiser ce qu'on ndenge nini pona makambo ya maître Richard. Bon, alandi ona biso ma ise sopani autrement salati. Toko ko bomba mingi na motema ti dans ma ise sopani on ka to zo to wa me ato ke to je be meto le lae ma mbesila.
Est-ce que egoleka na kimia nde boza bona banga ba mettre miso mona miso makofi obeta maileka na kimia Pona biso nyonso eza bien. Toyebi ba o ba oya mais to ça nyonso elega dans na kimia. Ok, merci. Merci. Ah bébé, bonjour. Ah, je pose un collègue à maître Richard, je pose un maître hein. Oui, quoi assister maître Richard OK, tu n'as mort. OK. Voilà, c'est bon papa. Bonjour. Bonjour madame. Vous organisez nini et puis vous conclusion nini pour na makambo ya Bercy après enterrement. Bon. Total non le présent, le passé est héroïque mais tout va bien parce que wanyo songirongir talara mabele mame. Tout est bien mais sur les cas bien. O commis déjà. Siko le programme ezande ni corps et kundama wapi. Bon, enterrement et ça le cimetière qui t'a mondo moni va mettre toi bien organisé. Toi assister famille du début jusqu'à la fin. Pendant le premier jour tu allais déjà présent. Si siko donc toi qui n'est mort que tu bimise bembe. Mon boulot a été le nga te baga mettre nyo sobali. Ngana compétiteur première bagarre judo club Saint-Joseph au médaille nangai. Donc ma mounio soit bien ta qui va mettre. Ok, voilà, merci vraiment beaucoup tout le monde ba ami ya Richard baza ko assister bango tina suka ba ye bazwa ba famille ya Richard ba ke ba sa route ensemble pour na ba ke tina morgue ya maman et mon voilà tout ça toujours ensemble voilà tout le monde baza pe ba mettre. Papa bonjour. Bonjour mamie. Ba évolution et makambo zo ke ndenge ni point à part na bino côté bino ba mettre. Bon, en tout cas, il va mettre toi trop colérique pour un cochon na boloko. En tout cas, va saisir na bon azala bon pour ma foot ezaro matabiso makasi. Soto juillet, en tout cas, na habité soto go déchirer, to dévorer là na suki wana. C'est quand on bingoulon bat muso va comporter ce ngoulan da faut za pe déterminer bo eza batalibanda bat watang. Aza le Bercy. Bercy, oza l'animateur en alphabet qui ne sait pas écrire ou lire. Montene batu tout ba qui a travaillé na waze quoi, a travaillé na Ferregola, a travaillé lisuna nanani na Weranson. Ce que tu la sort na e, azo senga ba aide par-ci par-là. En tout cas ba saisir na bon on peut trop colérique, tu mal intentionné par rapport na e. Auto perdre meilleur ami na biso auto grandir na ensemble. Si on a vu que ceux qui sali que Bercy aya quoi assister na matanga ya Richard Lobby jointement pour tirer pas la quoi Richard. Ata ena Kabila, ata ena Donald Trump to dévorer. Hollandi. OK, voilà oyo ba collègue ya maître Richard, ma meilleur ami ya maître Richard, baza vraiment tellement fâché bozoka ndenge bazoloba. Donc voilà, to continuer toujours. Donc, on est toujours ensemble, voilà.
Banda.
Population, c'est faut comprendre la couleur à mettre dans la forme, yango wana epemi yango chauffeur yango kazaka manini ebele espace ya kokima bango te wana sika te ayekangi na salo bambata Maman, tu vas avoir courage. Il y a la famille, tu vas donner bango à mettre. Bata
Voilà, fidèles internautes, Bolandi, ndenge to ci morgue ko zakor ya maître Richard. Au monde ndenge to tambolina ba maître tito komi awa na presque à sa awa ba oti na ndako sika Richard bande ko vanda. Mais to moni ba maître bazolinga bazo accord ba me mango makolo ti na salle parce que ça les a un peu na cartoon kuna donc bazo préférer un peu bazo ngo makolo. Et on te un peu sur les candés, on peut avancer non psy. On peut avancer. On va tous encore avancer parce que les candés ni pour bazolinga ba mi Richard ba maître wana bazolinga bazo corps ba mi macercle na maboko ti eska ba ko exposer corps ya Richard donc tous toujours wana Info 16 bo s'abonner ka Kebele émission Abino sans frontières bo ça toujours pour landango to landano ti na suka donc c'est bon. Fidèles internautes, binomon bomoni maintenant to komi na salle. Toza vraiment devant salle. Binomon bomoni ba mettre ndenge baza ko bina, baza ko honorer bembe ya ami na bango, yaya na bango, ndeko na bango, maître Richard, to abela mde ma passe pour na ko pesa no ba annonce oyo. Maintenant wana Corbien ngone zo koma baza ba kitaka, po kota na salle voilà. Corbien ngone komi ba okita cercueil. Donc toza ka na ngiri.
Kartoum Gambela, donc Tozawana vraiment tolé la maître Richard, maître Mbata, voilà. Motema passe na motema, mais Tozana choix, te photos avec nos image, nos comments comme si vous aviez un live. Donc voilà, c'est un kengwane au chokota. Voilà un peu pour nous vraiment. Tout cela on moussa au pona bino. Tokoki un peu ko suka po lobby pe to uzaba image musupo na lever du corps empruntement quand ba kutango lobby na kitambo nazana bato bazana besoin lo ba pe un mot en savon pe de son nom to kitana c'est pour to ko la jeep hein tama ko la jeep à la police to kemto me ka pe ko kita to za toujours kara devant salle to moni pe papa simbi photo ya Maître Richard. Bonjour papa. Bonjour maman. Au tina morgue. Ouais, tu es morgue. Donc, vous avez ma colo, tu es en salle. Tu as ma colo, faire accompagnement à Jeep à la police jusqu'à l'Ongombaza qui a checké Kimia. Il y a beaucoup de calme, tu la mettre en calme et ça calme. Vous avez un souvenir à bien pour la mettre Richard? Oui, venez tout ça, n'est pas chez moi encore. Il y a vraiment mon point, on a moi le collègue. Gaffin, vraiment. Bon, ça, les Cambodgiens a passé Zubiso, donc ça, les gars passent ma belle. Si vous voulez bani pour na Bercy situation indépendante dans la police ce que ça que ba permettre aye aya ko assister na matanga ya Amina et Maître Richard c'est beaucoup linga aya na matanga et on sait la poto mo sa justice mutasimba mazara kuna eza ngo fait tega yo liaso endeni atiga biso to fanda calme parce que a mata biso moral. OK, voilà bonjour. Bonjour. Un mot pour na Maître Richard. Bon, en fait je suis en train de voir mes concerts, mes amis journalistes. C'est un plaisir pour moi. Je suis d'Ngiringiri. Nous sommes en train de compatir ensemble. Je sais qu'à travers le monde, ils verront cette image. Et je suis en train d'appeler tout habitant d'Ngiringiri et de Kasavubu à l'unité. C'est l'accident, c'était y arriver. Il ne faut pas jeter l'éponge de l'autre côté pour dire l'autre, regarde, il est incarcéré. C'est un ami où nous avons tous partagé, ne fût-ce qu'un petit gâteau à boire. Oui, c'est arrivé. Nous devons l'assumer. Ça pourra y arriver, nous tous, on se promène ensemble. Il peut nous arriver demain ou après-demain, l'autre puisse tuer sa révérence et nous n'allons pas condamner l'autre. Il est sur le main de la police, laissez la police faire son travail. Et cela ne dit pas que comme l'autre a tiré sa révérence, on doit tourner tous pour braquer les yeux vers Bercy. Tous les laïcs bon moko na CP na moni presse vraiment et répondre présent. Et puis talara moi si à makasi boui. Bon moni ti depuis maman mbazo marché, moi matalikola Jeep mabé mais pour nito jeter ba fierté. Coup de chapeau, merci. OK. Merci vraiment. Bonjour. Bonjour. Yosko ko ko bani pour na dossier à ndé corps bimi lelo boza ko s'attendre na nibino bana ngirengire. Merci ezosala pasi mpona biso bana kimbangu ngiringi kobungisa moko ya elema na kombo ya Richard o azalaki ya na biso leki na biso tonton na biso eza pasi kobungisa moto aboyi. Siko mpona Bercy bino bolobi nini? Bo mpona Bercy mingi olobe eza te moto asisama nyonso ya Nzambe. So Bercy ayebi likambo na nzoto ya Richard Nzambe akata likambo na ye. O ngana ko loba yangwana po eza pasi mama mukolo bonga ke ko perdre moi aneka boye Bercy atakoti prison suka obima mais famille o ba perdre Richard ba suka api na mamba boye Bercy obima na ye arobima libanda ko sepela Richard akei famille na siko botie bango wapi lobi Richard alinga ministre abongisa mama na ye abongisa famille na ye lo Richard akufi minga olobe ate eza passe na moto mais babi que Bercy a eu charge obstacle sur Richard, c'est vrai? Bon wana ebité mais na yo ki ke ba sali na bango lote famille Bercy sali lote mta mambo nyosu mama na ye moko famille ya Richard nde sali mambo nyosu famille Bercy en tout cas na oke lote. OK, voilà, merci vraiment.